Mateya na biso mokona lelo ezali bongo na mokanda ya 2 Corinthiens chapitre 1 verset 3 à 11. 2 Corinthiens chapitre 1 verset 3 à 11. Nakotanga bongo na kombo ya Nkolo Yesu Masiya. Béni soit Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, le Père des miséricordes et le Dieu de toute consolation, qui nous console dans toutes nos afflictions, afin que par la consolation dont nous sommes l'objet de la part de Dieu, nous puissions consoler ceux qui se trouvent dans quelque affliction. Car de même que les souffrances de Christ abondent en nous, de même notre consolation abonde par Christ. Si nous sommes affligés, c'est pour votre consolation et pour votre salut. Si nous sommes consolés, c'est pour votre consolation qui se réalise par la patience à supporter les mêmes souffrances que nous endurons. Et notre espérance à votre égard est ferme, parce que nous savons que si vous avez part aux souffrances, vous avez part aussi à la consolation. Nous ne voulons pas en effet vous laisser ignorer, frères, au sujet de la tribulation qui nous est survenue en Asie, que nous avons été excessivement accablés, au-delà de nos forces, de telle sorte que nous désespérions même de conserver la vie. Et nous regardions comme certains notre arrêt de mort, afin de ne pas placer notre confiance en Dieu même, mais de la placer en Dieu. Et nous regardions comme certains notre arrêt de mort, afin de ne pas placer notre confiance en nous-mêmes, mais de la placer en Dieu, qui ressuscite le mort. C'est lui qui nous a délivrés et qui nous délivrera d'une telle mort. Lui de qui nous espérons qu'il nous délivrera encore. Vous-même aussi, nous assistons de vos prières afin que la grâce obtenue pour nous par plusieurs soit pour plusieurs une occasion de rendre grâce à notre sujet. Bana Nzambe, Alléluia. Amen. Thème ya Mateya na biso mokolo na lelo ezali bongo, malgré les épreuves, je reste fidèle. Thème ya Mateya na biso, malgré les épreuves, je reste fidèle. Mais bien aimé, qu'est-ce qui est bien et qu'est-ce qui ne l'est pas? Mais certainement, Dieu nous parle autrement. Il parle de ce qui est vécu et il arrive à ce qu'on peut vivre. L'apôtre Paul écrit à ces chrétiens de Corinthe qui connaissent des dysfonctionnements graves, des erreurs doctrinales importantes. Que fait Paul? Il parle de ce qu'il a vécu, son témoignage, des épreuves qu'il a vécues, des épreuves qu'il a connues et de la manière dont il les a traversées. Il décrit une approche globale de la vie. Il ne se réalise pas aveuglé par la rance qui cache tout le reste. Alléluia. Amen. Mokanda ya 2 Corinthiens totangi makomi na nkolo ezali bongo apôtre Paul mutu ndenge alekaki na bamboka ebele abandaki kokende koévangéliser. De temps en temps abandaki kozonga soit ye moko personnellement soit na kotindaka mikanda mpona koyeba évolution ya bakretien na bamboka alekaki ndenge atikaki assemblée ya bakretien. Bongo na nzela ya kozwa ba nouvelle lelo na mboka ya Corinthe ezali plus précisément par rapport ya dysfonctionnement oyo ezalaki na kati ya ba chrétien et berere ya makasi oyo basalaki entre bango na nzela ya makambo na bonzambe.
bongo apôtre Paul ye asukaki kaka na kosunga te kotalisa esengeli to tosa nzambe tosala boye tozongisa boye bosali mabe ezengeli bozonga na nzela to nini. Non, apôtre Paul est parti de son vécu na nzela ya misala ya nzambe, bapasi oyo ya amonaki, batraverse na ye na désert, nde na nzela ya vécu na ye, témoignage ya vie na ye, asungi nango bakretien ya mboka ya Corinthe. E makomi ezali koloba na biso na kati ya vécu wana ezalaki kaka bonheur te, pasi ezalaki. Po vi apôtre Paul toyebi yango ezalaki kaka esengo te. Bamboka ebele oyo abandaki kotambola mbala mosusu kutu bakoluka me balapide ye, kasi ezali mpona bapasi oyo amonaki te, moto ezongisaki ye nsima. Au contraire, abandaki kopersévere kati na mosala na nzambe. E na nzela ya persévérance wana ye abandaki kaka kotala bapasi oyo amonaki te, kasi abandaki kotya en avant misala ya nzambe, misala ya lokumu oyo ye asali na nzela wana, nde témoignage na ye apreferaki kopartage yango na bandeko ya Corinthe, na ntina ete batelema bazongela bondimi na bango ya liboso. Ndenge moko biso lelo bandeko to témoigner bolamu nzambe asaleli biso na nzela ya témoignage. Témoignage ezali liteya munene koleka. Pona nzela ya témoignage, mutu mususu akotaki bolembu, soka amoni ngai to yo, to témoigner bolamu nzambe asaleli biso, ekopesa ye makasi. Ye pa telemi, nesika atiaki bolembu alobi non, soki nzambe asaleli ndeko, ngai pa zali capable ya kosalela ngai. Esungaka mingi bandeko témoignage. Témoignage ezali liteya mobimba. Nzambe na nzela ya losambo asengaka biso tozala persévérant. Apôtre Paul veki na ye ezalaki kaka rose te, ezalaki na ba épine ya rose, kasi na nzela bapasi wana oyo nalobi ke ezali ba épine, il a été persévérant, non seulement de lui-même, mais na misala oyo nzambe akokisi na nzela na ye. Bamboko abandaki koleka ntango azali koteya sango ya malamu, azali kozonga na nsima na yango mpona kozwa banouvelle. Ndenge lelo toyoki ete dysfonctionnement ekotaki na bakretien ya Corinthe. Apôtre Paul asungi bango na nzela ya témoignage na ye. Ça ne vaut pas la peine ya kotia désordre kati na misala nzambe, mpo nzambe azali nzambe ya ordre. Tala ngai na nzela ya kotosa makambo nzambe atalisa ngai, tala lelo oyo ekomeli nga. Atalaki kaka bapasi te, atalaki kaka bapasi oyo ekomela ye te, atalaki bolamu ya nzambe. Persévérance wana ezali ndakisa monene bandeko mpona biso mokolo na lelo. To témoigner bolamu ya nzambe, to bomba bolamu nzambe asaleli biso te. Toteya lelo nkola pesi biso mateya ete toteya na nzela ya batémoignage, toyoka soni te. Nous devons crier à haute voix ce que le Seigneur a fait pour nous. Po soki makamu sezali kosalama te, boni boni batu bakoloba ete tobondelaka nzambe ya solo. Et pourtant ngana yo ndeko lelo soki tokangama tozali batémoin ya eloko oyo nzambe asalela ngai na yo, yango esala ete ti lelo tosimba nzambe wana tozonga nsima te. Ezali liteya monene vécu ya ngai na yo ya kosunga ndeko oyo akota bolembu, ya kotelemisa ye, kotalisa ete ndeko ngai soki nakangama tala bolamu oyo asalelanga. Mpona likambo songolo kolo intervenaki na vie na nga, asalelanga ya bolamu oyo esalaka ete nakoki kozonga nsima te. Malgré vie na biso bato eza caractérisé na baépreuve, vie eza kaka rose te. Apôtre Paul atalaki bepine te, kasi atalaki bolamu ya nzambe na bomoi na ye.
ndenge moko ngai na yo lelo kokangama na biso ezala accompagné na persévérance otali bolamu nzambe asalela yo yango esalaki okangama lelo bengami mwana na nzambe lelo nkolo abongisi yo okomi apôtre okomi diacre okomi évangéliste okomi catéchiste okomi songolo bolamu wana nde memi yo na esika wana. Et nous devons rester persévérants na nzela bondimi o liboso na nzambe. Et témoignage wana ezali très important pona kolamusa bandeko na kati na linkomba. Tosungana na nzela ba témoignage bandeko ezali malamu mingi. Jacques, le frère de Jésus, parle de la même réalité. Il n'est pas déconnecté de la réalité, mais il connaît les épreuves des chrétiens, à qui il a écrit, il leur a adressé dans ces cadres-là des encouragements. Même Jacques, oyazalaki frère yankolo Yesu Masiya, na Bible bazali kotalisa biso yepe nenga azali kosenga na ba Kristu azali ko encourager bango ete tozala persévérant kati na misala ya Nzambe. Persévérance ezali kaka na malamu Nzambe asaleli yo te. Des fois il nous arrive de demander quelque chose Nzamba laki yo kokokisa kasi nano akokisi te ndeko kozonga nsima te pamba te promesse wanana ne kokisami te. Non, au contraire, persévérons dans la prière en restant na se ya makolo ya Nzambe. Po libanda ya Nzambe kimi ezali te kitoko eza te ozoluka wana Nzambe alakaki yo okozwa yango na libanda te okozwa yango kaka epai na Nzambe kotala durée oyo ezwi te. Po liboso na Nzambe moto azali na grâce na ye mosusu akosenga lelo epesameli ye lelo mosusu Nzambe alobi lobi ekokisami mosusu ekokokisama dans une semaine, dans un an, dans un mois, dans 10 ans. Eza mabongisami ya Nzambe kasi nkolo esa epesa biso secret towumela na mabondeli wana nde eacceleraka processus ya eloko tozali kosenga epai na Nzambe po ekokisamela biso. Restons fermes na bondimi na biso et ne nous décourageons pas. Po ete likambo songolo tosenge pesa meli biso te. Po ete na kati na etonga ezali kotambola ndenge nga na lingaki te non ndeko. Ezali yo te. Soki tosanga ine sika o ezali na kombo ya nkolo Yesu Masiya. Jamais ligoma na Nzambe koye kotambola ndenge ngai na lingi naza nani. Naza simple instrument. Lingomba na Nzambe ezali kotambola ndenge ye moko Nzambe alingi parce que yende moto azali kotambwisa biso ndeko osepela to po sepela te liboso ya Nzambe tomikitisaka kaka totosaka kaka kibonga ye koki kozala te na makambo ya Nzambe ke soki nga naza te kotambola te lokuta Nzambe aza illimité, il est pas limité. Nzamba sala ki natanga bakoko na biso azo sala na époque na biso akosala na mikolo koya nul ne besoin ya kotuta tolo lokola ngai Nzamba bongisanga ngande mnavanda la porte soki na vai na porte te milimo mabeko kotela bango tika na sala lolendo na sala fier yango nda apôtre Paul alobezela ki dysfonctionnement na kati ya ba chrétien ya Corinthe komimona olotika Nzamba tambusa lingomba olotika Nzamba tambusa yo bandi komimona ezali yo parce que Nzamba bongisi yo apesi yo misala omone tozwi esika ya Nzambe lokuta bandeko esengeli to bongwa na totika bizaleli wana. Apôtre Paul asungi na nzela ya vécu na ye bolamu Nzamba salela epe bapasi yo amonaki na nzela wana kasi atikalaki kaka na bapasi te atomboli nde bolamu ya Nzambe nde asengi na bakristu bazonga na nzela ndenge moko pe biso lelo esengeli tozonga na nzela veki na yo yango nde sengo kangama ozotala nombre toza te ozotala malili te ozotala coronavirus te olobe esengeli na nga na kende parce que lelo ezali dimanche base ya kondima na yo yango wana eloko esimba kondima na yo esalaka ete ata nombre ezebele ata eza mokie olobi place nange ezali tata azotangela nga na ngonga ona esika wana esengeli na koma témoignage wana talisa yango mpe na bandeko
pamba te ezali liteya mobimba ekosunga bana na nzambe. Alléluia. Amen. Mais bien aimés, à plusieurs reprises nous étions écrasés à bout de force, au point même que nous désespérions de conserver la vie. Ouf, quelle situation éprouvante. Et tout cela pour le service du Christ, notre Dieu. Nanzela ya mabota na biso bandeko, basungi to pe bana na biso. Ba situation difficile mingi tokutana nango ezalaka vraiment éprouvante. Éprouvante na vrai sens du mot. Que osa vraiment devant l'épreuve et tu te poses des questions. Kaka ngai na ba sacrifice on a salaka. Na botosi on atalisaka liboso ya Nzambe. Na bondimi na ngai vraiment na koki kokoma tina niveau oyo. Eh oui, c'est la réalité. Nous passons tous par les épreuves. Du moment où toza na bon moi et koleka te za passage obligé parce que na vie ya moto problème ici la façon moto akufi. Tant que nous sommes vivants, to koleka wana. Kolo ezumasi alekaki na ba épreuve. Satan kuta meni etanga utine ko gêner. Alakisi mokili. Fuka melanga nyonso ekokoma ya yo. Ezali épreuve parce que utaki na gêne azaki na nzala. Il n'a pas flanché. Aseda kite na épreuve wana. Apôtre Paul alobi to témoigner vécu na biso kwe sunga biso to kwe isama na lisumu te. Au contraire poto kende liboso situation ezali ko perdurer na mabota epai ya basunga epai ya bana. Eza te ke Nzambe alingi yo te, eza te ke Nzambe abosani yo, eza te ke Nzambe apesi yo mokongo. Non, diable soka meki baboti amoni bozali solide, deux pieds fermes kati na makambo ya Nzambe. Ndenge na oti koloba tanto bazi ya bondimi na biso ezali oyo Nzambe asalela biso nde esenga tokangama. Ameke ningisa asali nyonso akoki te, akoki te epai ya bana bandeko. Diable akoki te epai ya bana. Biso nyonso toza baboti, toyebi ndenge tolingaka bana na biso. Tango mwana azali kosala makambo ezosepelisa te, ekomisaka biso na niveau moko comme pas possible. Eza diable azali kogete, azozela faiblesse na yo, azozela okweya, opesa Nzambe mokongo, ye a profité akota na vie na yo. Gardons la persévérance. Tango totikali ferme na persévérance na makambo ya Nzambe, akozonga sima koyoka soni, epi Nzambe akotika biso te adelivraka toujours baroya ye. Ata épreuve wane umeli, bandeko tobimaka toujours vainqueur. Parce que deux fois, Nzambe atika ke umela otala pe kondima na biso. Est-ce que mwana na ngai oyo aumelaka na makolo na nga kaka mpona kokiselaka ye malamu natala ye na épreuve oyo lolenge nini ya kose comporter. Tobimaka toujours vainqueur. Le dire comme ça, c'est trop facile. Mais ko vivre yango ezali pasi. Na mikili ya poto ndenge tozali awa. Tozali konyokwa mabiso baboti na bana na biso. Moboti moko te ndaku moko to kokota alobe pa na nga tout est rose bana na nga bango nyonso ba réussir na vie bana na nga batungisaka nga te bana na nga moko te bandeko moko te liboso na Nzambe biso nyonso tolelaka mpona bana na biso. Alors kolela wana to associer on a ba prière to persévérer to baisser bras te to zonga sima te bandeko ya solo ezali pasi. Kolela na biso to lela ngo kati na mabondeli, kolela na biso to lela ngo na losambo, to fongo la porte te, to multiplier maloba mabe te, po diable ezali ko gete asakapare na situation et koma ya ye. Non, toza bana na Nzambe toza na elonga, elonga ezali ya biso. Il y a solo situation umeli. Situation komi ingérable. Mosungi azopesa yo kimia te. Nanda kusoki ya zato za na kimia soki akomi oza komona kutu tina libala eza lisusu te parce que si okoma abu okomi kovanda par formalité. Esengo libala eza lisusu ata muke te. Epai mosungi epai bana. Mais en attendant ozali mwana Nzambe okendaka kobondela. En attendant ozali mosali na Nzambe
okendaka kosala misala nzambe. Pourquoi cette situation perdure? Nzambe azali kotala ngai na yo. Ezali épreuve tozali kotraverser. Azali kotala comment est-ce que tokowumela epai na ye nkolo. Pona suka na yango tobima vainqueur. Il y a que la persévérance, la prière qui peut nous faire sortir de cette impasse. Makasi na biso mo côté bandeko. Posons-nous la question. Toza na kati ya bonzambe, ba situation mo tozo vivre na mabota na biso ezaboué. Et bon moso ezalaki to bandai ko bondela te. Elinga kozala ndenge nini? Parce que du moment où tozo vivre malgré ma difficulté, Dieu est au contrôle de tout. Il voit. Tant to lelaka, ma bondeli na biso matarambala moko epa na ye. Bon moso ki tozalaki sans protection. O ezali Christ. Situation où elinga kozala ndenge nini? Esenga poto moto linga ito yoka ngo bandeko. Totika la ferme na makolo ya nzambe. Ebele bazoluka bana, biso nzambe apesi biso bana. Ebele bazoluka mabala, biso nzambe apesi biso mabala. Situation na biso eko perdurer éternellement te, parce qu'il est vivant, il est là pour nous. Ce qui apesi mate ya oyo, ezali po ebi pasi na ngai na yo. Lelo abimisi yango po ezongisa biso na nzela. Et si quand tozali ko se poser ba question na ba situation difficile o tozali na yango, toyebi lisusu te ou donner pied. Et pourtant tozali epai na ye nzambe. Mobimba, tozali te ke un pied dedans, un pied dehors. Non, tozali mobimba na kati wana. Na mabondeli, na kosala ba action de grâce, na kopesa ba dîme, na kopesa makabo, na kobondela tango pourquoi? De toi-même, tu te dis, je suis irréprochable devant mon Dieu. Parce que na kokisaka nyonso oyo asengaka. Pourquoi? Nzamba lobi tozala persévérant. Totikala na makolo na ye. Situation wana, topesa ngo epai na ye, biso tozala pepele. Toyika mpiko na mabondeli, po accélérer processus ya délivrance. Po tozwa kimia, to sepela. Et puis to témoigner. Bolamu on nzamba saleli biso. Pamba te témoigner ezali liteya. Ndeko oyo bazali na situation wana to bezali situation similaire. Yebe atele mandenge ngai na yo lelo. Toza au bout de désespoir. Parce que kimia ezali te na mabota na biso. Nzambe tango akangoli akokiseli biso ya malamu. Toyoka soni te ya ko témoigner ya koteya. Pour te témoignage na biso esunga pe bandeko mosusu. Bana na biso ba jeune ba o babali te pour na betise te mingi na vie de couple. Pareil, moi na éducation ba pesa yo na kati ya libota. Yo moko pesa de toi-même, tu vois bien que ozodi malibanda. Tu reflètes pas l'image de la famille. Luka Nzambe. Diable azotungisa baboti azokokata kite pa ya bana. Luka Nzambe yikampiko na mabondeli. Nzamba ko délivrer ya kokangola yo. Biso pe tozalaka bana, lelo tokomi ba responsable, ba papa na ba maman. Ba boti na biso pe ba vivre que biso tozo vivre. Lelo ezali biso, lobe kozala bino bana na biso. Kasi ya motuya bino bana na biso to memi bino epai ya nkolo, boyebi deja makambo ngo bonzambe ninge ezali. Ata lelo komi epai na olikambo ngo ekomeli yo, olobi nzambe si ateyaka. Na situation oyo na yika mpiko na mabondeli. Il n'y a pas 1000 solutions. C'est juste rester les deux pieds et pas na nzambe. Na koyika mpiko na nzela ya mabondeli. Et puis malamu nzambe azali kosalela biso toyoka soni te ya ko témoigner yango bana na nzambe. Alléluia. Amen. Jacques, dans son épître, dit clairement que les épreuves sont inévitables. Ces épreuves ne viennent pas que des difficultés, mais elles peuvent décoller des bénédictions. La richesse peut nous éprouver autant que la pauvreté et nous exposer, autant que la pauvreté peut nous exposer au péché. Même si c'est plus agréable de vivre dans l'aisance, les conséquences de la richesse sont facilement l'égoïsme et l'orgueil. Bana na nzambe,
Alléluia. Eh oui, bandeko. Ba épreuve to traverse na vie. Ezaka ka ya pas cité. Nzamba koki pe ko bénir yo. Ndakisa ya bozui. Biso nyonso toyebi mbongo eza élément incontournable na vie ya moto. Kolia komela kolata kofuta ndaku nyonso ezo tourner tout autour ya mbongo. Mutu asampasaka na mbongo azali te. Biso nyonso tozali na posa ya bozui. Oui, Dieu béni. Oui, Nzamba pesaka bozui. Parce qu'il est lui-même riche. Kasi bozui wana bandeko. Ememelaka biso pe makambu ebele. Eza kaka bénédiction te. Po zui bozui okomi béni. Non, ozalaki mwana Nzambe. Ozalaki na bozui moke. Nzamba pamboli yo bénir yo na nzela ya mbongo. Eboteli yo orgueil. Eboteli yo bamakambo so ebele. Ebosanisi yo nzela ya Nzambe. Ebosanisi yo nzela Nzambe boti lisumu. Ememi yo na lifelo. Ozalaki na bozui moke ozozwa. Ozokabola na baninga. Oyebaki orgueil te. Ozalaki hautain te. Oyebaki ko minimiser baninga te. Au contraire, lokolo oyebi Nzambe moke obandaki kozwa. Ozalaki na esengo ya kokabola yango na baninga na motema mobimba na esengo nyonso. Kasi ntango ozwi kobanda bandeko na oyo ya etonga classe sociale échangée yo komi likolo parce que okomi riche bango bakomi na se écart déjà epesami epai na yo mpona komona yo komi na baaudience. Soko ozoleka na nzela mutu atelemisa yo non tozaka social moko te okotelema te. Tala richesse olelaki tant d'années. Bénédiction ekomeli yo modèle ebebisi yo. Yango bandeko des fois Nzamba alobaka na biso azwaka temps mpona kobongisa biso. C'est parce que ba bénédiction oyo biso tosengaka ye ebotela biso lisumu te po emema biso na interdiction. Au contraire, tango abénir yo otikali kati na ye Nzambe akosepela na yo lisusu makasi pamba te na nzela na yo mpo koki kobénir baninga, yo mpo koki kobénir misala na Nzambe, yo mpo koki kosimba etonga na Nzambe. Kasi ntango eboteli yo orgueil oyebi su kosola na baninga ndenge ezalaki te, akwa bon Nzambe apambola yo. Tala esika tozali kowumela na badifficulté tozali na yango. Nzamba za limité te bandeko. Nzamba zali kosala ti mukolo na lelo pa zana nyonso. Soki Nzamba bongisi yo te, ata bénédiction wekomelo na lokuta bandeko toza batu. Okolinga su komata bis trending o bandai komata te. Okosomba mutuka ya dernier cri. Et là tant oke kosomba pa ya concessionnaire, omoni bata niveau na o basombaki. Okomi na bango niveau moko, okoya kolukani na trembler en France. Okoya te bénédiction et botelio les épreuves et les bénédictions comme deux réalités opposées. Mais les difficultés provoquent souvent les bénédictions et les bienfaits des tentations. Banana Nzambe, alléluia. Amen. Réalité ya vie esali que ba bénédiction oyo Nzambe apesaka biso ememelaka biso pe ba difficulté na sens on a uti kotalisa ozame ba bienfait na biso tosalaka liboso ya Nzambe. Nzambe abosanaka yango te bandeko, abombelaka biso yango. Et par contre ba bienfait wana ememaka ba tentation. Bana na Nzambe, alléluia. Bandeko esika otososola malamu. Difficulté ya vie ememeli o bénédiction. Parce que tant oza na difficulté, oza kolela liboso ya Nzambe, akokisela yo, apesa yo, Nzambe o exaucera libondeli te a exaucer, il te bénit. Na nzela ya bénédiction tozwi ndakisa ya bozwi, ozalaki simple, ozalaki malamu, okomi na bozwi, okomi hautain, okomi orgueilleux, lisumu ememi yo na nzela ya lifelo. Olongwe na bonzambe, oke catégoriquement na ka ya diable. Parce que okomi moumbu ya okomi esclave ya bozwi oyo lelaki tant d'années.
na nzela ba difficulté leli nzamba pambola yo nzamba pambola apesi yo bozwi même bozwi wana commission esclave ya diable olongwe na nzela ya nzambe okei na ka ya diable. Mais par contre ba bienfait oyo tosalaka liboso ya nzambe ezomemela biso ba tentation na sens nini. Tango osali bienfait osali action de grâce osali eloko moko ya malamu nzambe asepeli na yango. Tango nzambe asepeli na yango asepeli apambola yo. Biso nyonso toyebi tango nzambe alingi kopambola yo esika ba tentation eyaka. Yango makomi ya lelo elobi na biso ba bienfait ezali kobotela biso ba tentation. Lipamboli oyo nzambe abongiseli yo soki ozali na kati ya mabondeli te okomona mpe ozwi yango te. Parce que diable il est esprit ayebi ke nzambe alingi apambola mwana oyo ye mpe akoyana batentation na ye na ndenge na ye. Entre autres ndenge tolobi bavécu ya bana na biso ezosepelisa te. Na esika ozala na kati ya mabondeli okoma soucieuse oyebi su kobondela te nzoka libondeli ezali lien oyo esalaka ke totikala na relation étroite na nzambe. Ntango ozobondela te okoyi mosika ya nzambe ye moko susi mpo na vie ya bana ndenge ezali malamu te epesi yo maladi wana esukeli na hôpital okoma moto akomela bakisi aire nyonso mpo olala pongi. Tentation mobimba nde yango wana. Diable aye kotente yo bénédiction na yo ezali pembeni parce que osali bien fait liboso na nzambe asepeli na yango. Diable ye pa telemeli yo soki oza na mabondeli te bandeko ekokokisama te. Bana na nzambe alleluya tokanga likambo malamu bandeko. Difficulté memelaka biso ba bénédiction parce que ntango oza na eloko tozaka na pasi totikalaka na makolo ya nzambe kolela si il faut gêner tokogene nini oyo nzambe akosenga okosala te na difficulté tokokisaka yango na nzela ya basacrifice wana na badifficulté nyonso toza nango. Dieu nous bénit, c'est vrai, Dieu bénit. Kasi ba bienfait liboso ya nzambe abosanaka yango te. Ba bienfait wana ememelaka biso ba tentation ya mingi koleka. Et ba bienfait na biso po eleka pamba te parce que ye moko nzambe alobi abombelaka biso yango. Il faut tozala toujours na mabondeli po diable ata ye komeka yo akuti oza ferme oza blindé na kati ya mabondeli. Qu'il pleuve ou qu'il neige quoi qu'il arrive bénédiction na yo ekokokisama parce que nzambe nde moto adeside ekomela yo. Bana na nzambe alléluia amen. Mais bien aimé, vaut mieux les réconforts au lieu de découragement. Et ces réconforts viennent du Seigneur et non des capacités humaines. Le Seigneur n'a pas besoin de réconforter, dans le sambo, réconforter, dans le vécu, dans le biso, tant aux autres témoigner, en wepa ya bandeko, et zo pe sa bango pe réconfort, ya ko tika la ferme na nzela nzambe, ya ko yika mpiko, ya ko zala na molende, pour eux pe komelie, ye pe ekomelae. L'endurance, et sengeli na biso pe ko zala na yango, malgré les sentiments d'être écrasé, Paul s'aperçoit qu'il a tenu bon dans la persévérance. Et nous devons suivre son exemple. Paul a koutani na pasi ya ndenge nyonso na nzela misala nzambe. Mais il a tenu bon. Il a été endurant. Endurance wana ya Paul. Bandeko moko na biso tolata yango. Tango tokolata yango ezali exemple ya malamu na nzela ya misala ya nzambe. Nde bongo malgré ba épreuve biso bana na nzambe esengeli na biso kotikala fidèle liboso ya nzambe na nzela ya losambo na nzela ya persévérance et ya koendurer nyonso oyo ekomeli biso na bonzambe bien évidemment parce que toyebi oyo ezokomela biso ezali hasard te nzambe ayebi yango soki alingaki ekoma te lingaki mpe ekoma te kasi ntango ekomi traverse bepreuve wana kati na bonzambe
zwa nyonso pesa ye moko yo tikala pepele se décharger na bafardo wana ezela eya epai ya nzambe na nzela ya losambo oyo ozali kobondela mikolo nyonso. Mateya na biso mokolo na lelo esuki bongo na nkombo ya tata nzambe ya nkolo Yesu Masiya mpe ya molimo mosantu. Amen. Amen. Tokotonda mateya. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nzambe ozali malamu, bolingo na ozali kotalisa biso yango mokolo na mokolo mpe ntango na ntango. Tala mokolo na lelo papa ya motuya oyo talisi biso na nzela ya kotikala fidèle malgré l'épreuve ya vie. Seigneur, outo le 1er décembre 2021, na ndenge tozali kokende na fin de l'année, kolo zalaki na biso pe okozala na biso na mikolo etikali po tosilisa mbula. Bepreuve oyo to enduré durant 2020 teya plutôt. Nzambe ezali volonté na okopesa biso mateya mokolo na lelo po ete solo bapasi mikumba kolela wana tokota na yango na 2022 te. Kolo nazali na kondima po ete yo zali papa malamu. Yo kopesa na biso libanga te sika tosengi mbisi. Pamba te o tosengaka te nkolo pesaka biso. Tala mokolo na lelo olobi na biso devant ba épreuve tozala fidèle. Kolo biso tozali fidèle na yo. Fidélité na biso to témoignaka yango mokolo na mokolo pe tango na tango na nzela koyoka liloba na yo na nzela ya kosangana na nzela ya kosala misala na yo. Kolo na sengi na yo mateya oyo ebimi mokolo na lelo moko na biso na ba difficulté tozali na yango na bepreuve tozali kotraverse na famille élargie famille restreinte na kati ya mariage epai ya bana na biso na mosala. Kolo yo zali na contrôle na nyonso yo lobi totikala ferme towumela na mabondeli. Lelo papa nazali na kondima ete liloba o ebimi ezali po epesa kimia kati ya moko na biso esika bana bazali kotungisa biso nzambe pesa kimia po ete maloba na yo ezongaka epai na yo te soki esali misala na yango te. Nazali na kondima liloba o ebimi po ete ngai na ndeko na ngai esika oyo tosangani kolela oyo toleli wuta debi ya ane ti lelo ezali po tokota na yango na ane oyo tozali kobanda te kasi ezali nkolo po yo décharger biso na bafardo nyonso tozali na yango. Napesi yo merci papa po solo ozali papa malamu obandaki na biso ane po ozali kokende na biso nango na suka obandaki na biso mayangani neta po tokomi kino kosilisa ozali na biso pambola moko na biso ete maloba oyo ezwa esika katikati na biso tosalelaka yango ntango nyonso wana tozali na bomoi soki bepreuve ekomeli biso tozonga nsima te mpe totémoigne monene na yo nkolo na nyonso oyo ozali kosalela biso. Merci mpona bolingo na okati na biso. Merci mpona mateya mokolo na lelo oyo nasengi na oyo nazangi kosenga nyonso ezali na maboko na yo okokisa ya malamu mpo longola ya mabe na bondeli nasengi na nkombo ya tata nzambe ya nkolo Yesu Masiya mpe ya molimo mosantu. Amen.